akei na vi na yo azongi seki abosana ke loko atikaki oye kozunga Pamela Shikola yo libala na ekufi pona Karine libala na baby pona Karine akenda lelo lisozo si Karine na vi na yo babiso bobebana na mutu bokabwani mutu na ekosengo pardon azongi na vino bandeko nanga oluka oyeba soit ayekotala vino actuel ozo vivre soit ayekoyeba makambo na actuel ozo vivre po lobi akofingo lisusu lobi bokobeba na lisusu po afingo makambo asika po lokola za na ba nouvelle na yo te lokola za na ba makambo na yo te donc bokobeba na minute o azongi na ba vie na bino yo Cynthia Wadol Cynthia soki lelo biso toyeba kozaka na sida eza pona Karine te Cynthia eza pona Karine bino okati de Karine azongi na ba vie na bino na zongi pour de vrai Karine azandoki Karine aze loko mo babenga ngo nini mukinza batu balinga solo nango te mais soki ozo pété te eza lisumu soki ozo pété to kwa ko respirer to kwa ko pema te il faut pétaka Karine azo kwa mukinza bino nyonso Karine azo na ba vie na bino boyeba équipe nationale nde bozaka wana nga magila baso tunaye ko ebisa bino soki nde bozongisi Karine na ba vie na bino bo sala attention nga nalingaka malheur a Karine te aza ndeko na lokola mwasi mais tozo telemela ka makambo ne ya mabe yango tozo telemela Karine apanza bino Cynthia Wadol Cynthia onyo kwa mipokota Grèce okota olongwa Turquie okota Grèce olongwe na Grèce oye Paris Cynthia yo zongi susu Karine na vie na yo Cynthia lelo koma koloba ke mobala va bimana koma ko sengo test sida olobango na émission na yoti pour ani Karine a baby c'est leur réputation muto a baby c'est leur ribande konanga elo ba bengi dignité na oui bébé viens ici tu restes là maman est en train de faire la vidéo Zéla tu restes là OK bande konanga elo ko ba bengi dignité na personnalité ba somba ka to moninga na yaka na ko bina na temi na boye naza na 100 kalba ngamo na sa base nanga wana ezanga moko eza kwa nuire nga moko meke oyo mutu asali na kombo na yo alobi ke azaka na sida alobi ke azaka bandeko nanga alobaki les ont dit soi-disant bandeko nanga ezalaka malamu te s'il vous plaît vaut mieux nga magila baso na ina temi nanga boye na lati mwa doni nanga oyo na lati mwa pantalon nanga nga moko nazo ko se nuire mais oyo mutu alobi bandeko nanga eza malamu te Cynthia Wadol soki lelo réputation na yo e beba eza pona Karine lelo mutu no sayibi kozaka na sida est-ce que 2 personnes 3 personnes oko conquérir mitema na bango ba moni preuve koza na ngote est-ce que oko conquérir public mobimba entre parenthèses oko conquérir public mobimba koza na maladie te parce que quand on a 2 personnes, on a 2-3 personnes, moni kutu yango oui, 2 personnes 3 personnes ba croire na yo, ba moni ba résultat na yo négatif. Est-ce que oko croire mukilimo mbeko croire yo, mukilimo mbeko ndima yo parce que bolia kana ye, bomela kana ye, bozala kana ye. Soki ya lobby peut-être ba koyo ba ke soki moi samba ba kabwani, soki mobala komi ko ba mabe ya moi si eza lokuta za lisolo ba yamba loba kaka banzimaka. Pareil que moi si, eza lokuta, eza so tu peux sortir s'il te plaît, sors. Coucou, au revoir. Au revoir. Donc, ba banzimaka siko na biboy. Cynthia Wadol na bengi o combien de fois Cynthia Wadol abimisa ko bimana noli tambu. Yeka mtaloba kozala likangwa noli tambu kaka Karine wana aloba kozala na sida kaka Karine wana atangolo aloba ko bimana Willy Musheni kaka Karine wana donc a baby sa réputation na bino ya ba film moko ya équipe nationale poyeba mona keka malamu siko bozonga ni suna ye Cynthia lelo koma na vie na omususu osa la vie na onzamba sungi olonge Grèce okoti oye Paris yoka conseil na magi la balançoire naza nga mieux placé te. Donc, tu es venu faire caca devant mes abonnés. Bon, tu sors, tu vas faire caca là-bas. OK? Vas-y, j'arrive. OK? Ah, bon comprendre qu'à moi là. Cynthia Wadol, o eza ki sans santé, o eza poto eza mukie. Lebara ke lobby okokoma mwasi akala. Sikotongo okoma mwasi akala. Tala réputation na yo ndenge Karine baby sela yo kozaka na 4 lettres. Siko na 4 lettres wana nani Cynthia Wadol. Soki lelo kutana mobile noir bien peut-être alinga bala yo. Azaka quand même na ba regret wana.
Bon préférez que tu ngaye. Bon na bina na boy. C'est bon. Mon ba tango ya bon petit na to calmer, mambo bina na tenga mo na lingi na otike mambo bina wana. Oui, mais likambu na sida, Cynthia Wado, likambu na sida. Est-ce que nous t'avons dit makutu ne magazo bina na ebo na bina na ngai po bo lobake yo moko pe oui na za mieux placé te mais tant na bina na ngata mo bala na ko ya ba bon pecho lo kwa bina boza ba base na ye na o linga ye na o calmer na ba base wana o tika ba base wana au moins pe na tiki ba base. Pourquoi tu sors dans mes vidéos? Sors, tu restes là, tu t'assois ici. Non, tu t'assois. Voilà. Tu te sens pas hein? Oh, bon Nico, allez tiens. Désolé. Bon, désolé, bana monde entier. Vous comprendre. Donc, mon bana monta makoya. Akomuna nga magina zo bina nga. Peut-être au calmer nga. Non, tu descends pas, tu restes là. Où tu sors? Allez, Bima. Non, tu sors. Parce que tu m'embêtes là, je suis en train de faire une vidéo. Ni ko crash moi kangi le pour nini? Ko crash moi kangi pour nini? Hein? Il fallait crash moi ça, non ka pour na 18h pour na ko soyer. Hein? Donc Macron, arrêtez hein, Macron, faut arrêter. Toi avec tes ministres là, on en a marre de couvre-feu, je sais pas quoi là. Parce que nous, on s'est habitué que les enfants ils vont à l'école, nous on reste un peu tranquille. Après les boulots, on vient, on se repose un peu. Donc avec ces couvre-feu là, nos enfants là, on n'arrive pas avec eux à la maison. Tu vas nous tuer ou quoi? Hein Macron? Oh, n'importe quoi. Voilà. Bon, tu sors un peu d'abord. Maman est en train de parler des choses intéressantes ici. Voilà. Tu sors. Na bande ko lobani na bande ko bakuna Cynthia Wadol yo zunga na Karine a baby sa réputation na yo pona sida sikoyo na lobi boy nga magi na zana nga parfaite na zana nga mieux placé te ya ko loba makambo oyo mais soki nazo loba c'est parce que nazo talisa yo réalité ya vie Cynthia Wadol Karine mta baby sa réputation muto baby sa réputation ya sida nde na za boy viens bon c'est nazo ya pardon allez viens. Pourquoi tu ne regardes pas? Oh Seigneur. En tout cas, là, il crèche haut. Elle va se la carte de l'eau. Allez, tu t'assois ici, j'arrive. Oh, c'est pas normal ça. C'est un truc de ouf. Allez, tu restes là, tu bouges plus, hein. Bon, excusez-moi, pardon, dans le monde entier. Bon, excusez-moi, comment t'as été? Donc, il y a un peu de Cynthia Wadol. Vomi kutu. Attendez, na bina nga boye. Do bina kozo nga mo jono nga mo ko linga ngai. Na binde boye ko linga ngai. Pona za mbali nga. Voilà. Na pese exemple. Lo bina kozo na mo jono nga. Azo lingali ao linganga peta sepe na internet ça dit petu na seplani magila banaso et tout mais magila banaso la ta kaleson te no eloko bomimela nga yangwana magila banaso rabinaka mais mobali wana akuluka adozenga bon rabinaka la ta kaleson te bon na ko doser po bomimela na makambo wana ka yangwana siko peut-être ko dozenga mais siko bebisanga likambu na sida likambu na nana lingaka kufa bande kulanga nana lingaka kufa nani alingaka kufa likambu na sida eza mabe makasi Cynthia Wadol donc ndenge ozana mobali to banda kobima na ye il faut croire na yo ko croire na yo pe fo kende bino mibale osali makila obendi mais siko muta baby c'est leur réputation wana Karine oyo zonga na ye siko na tuni esala bino nde nini muto asali yo mabe muto abebisi lo réputation alelobi ozongi na ye okomi kosola na ye okomi kolia na ye okomi kosola koseka na ye esala bino nde nini mutema wane uta wapi Pamela Shekola osalaki mission a dernièrement ananoli tambu ozo regretter lobi libana ngekufa pona Karine siko ndenge libana no kufa bouti na Kishasa boyene mobali no na poto libana na ekufi pona Karine donc lelo siko zongani suna Karine bokomi koseka bokomi kolia Juvenal yo na yelo sima tonton Jive excusez-moi parce que tu es yaya chez nous les Bantous on n'a pas le droit de montrer les doigts aux grands donc excusez-moi ma façon de parler comme ça tonton Juvenal mais je reviens vers toi je finis d'abord avec le 2 là j'ai écouté na chomo panzi po na yebiote ngai na ye mingi na Cynthia Wadol po tolo be mamba poto po j'ai ndoza en Afrique
j'ai désolé hein et soit au thème tolo ben mamba 4 saisons pour biso vana na 4 saisons donc makamno to yana mosima tolo ben non Cynthia Wadol na o nani Pamela Chekola pour eux makamba poto makamba nord déjà elle tu aura visa tu ya ka peut-être to éviter la msou dans 2 ans la msou dans 3 ans ils ama msou mais tolo ben esko bata awa pona yebike ne balobani bongo suka bakokutana bakolia bakomela bakoseka siko boyeba ke nde bozonga na Karine wana aye koyeba vie actuelle na bino comment vous vivrez bo vivre ndenge nini ozwa mobala malonga osalaka ndenge nini nyonso ndokite azolia azofula metema boza mayele te na ye koyebisa bino omoni omona muntu mususu bon excusez moi l'expression na bon na mutu musu mbinga mulai mais otali réflexion na ye otali na nzoto ba pesa ye mais omona ke est-ce que ozo réfléchir lokola mutu non mais franchement la taille et la réflexion la maturité ezaka taille na agité je vous dis la vérité parce que biso ba ndeti nga magi na za mie classé te mais nga magi tant doso ko ina carré na nga okoyi na carré na nga po toyebani na internet ezala nanu ezala Maserati ezala Gili boza bato na yebani na bino na internet boza bakopi na nga ya internet soki kaka tobebani topanzani botia na bino te na motuke nga magi na ozongela bino ezala te donc nakendaka yale ya pas retour nasala basentiment te nga même na vie normale ezala camarade ezala mobali so nakendaka mbala moko et en plus il fallait alobaki boyokaka parole ya fali moni fali wana boyebonake orgueilleux des fois c'est bien balobi des fois il faut rendre le mal par le mal pour obtenir le respect. Parce que ce qu'on rendre mal na mal te mon soit respect et zate. Ce que mi pesi respecter, muta ko respecter a zate. Ce que mi respecter te, o garder bandi na yo te, muta ko uta kuna ko peso respect a zate. Des fois il faut mettre des limites dans nos vies. Au-delà limite mi pesi respect. Bon, mais il faut savoir comment tu vas te comporter avec la personne. Et puis que muto a salanga boy, tant non son ndeni te. Nga même non son na yo kwata non son na seka na ole na mela no keba. Na zonga li komona kati li komona banda. Te pona mokilo to lingani te. Même la Bible lobby aimons-nous les uns les autres. Mais to lingana pour de vrais. Na poto hypocrisie za makasi bande kuna mtako sabinote. Hypocrisie za makasi ngaso beba na kina mutu tanto zonga na kokata teke na zonga na mipesi corps âme esprit non likomona kati likomo libanda pona yebite pourquoi to zonga ni na yebita pourquoi zongelinga na yebite yango na zonga likamona likomona kati likomo libanda ngeza ba tumisuko eza ba femme na lobango vérité ngaz na saka semblate parce que le to vivre na mukili faut to yebaka mutu alinginga muto alinginga te muto azo vivre na hypocrisie muto azo vivre na hypocrisie te il faut ko yeba ya muto zo kufa lokwa ba soso comment muto a bébisé le libala comment muto a bébisé le réputation koza na sida OK kozonga ni na facilité zo lien zo melana ye non Cynthia ce que kota les missions na on a unique meza pona bino j'ai na tiki bango ba mission ba na Afrique yeba kende bozonga na Karine bokokutana edingo lobaki nini Karine azana na kisi soki edingo apreseka bi Karine azana na kisi ndenge Karine azana na kisi yeba ke kisi wana ekolanda bino bokoya kokutana Karine bokolia bokomela mais tango zoyeba na kokutana na ye il faut kozala mayele polo kwa bino bozala bino na kisi te bozala bino na kibonzambe te bozala bino ka poso boy tanga koya bokutani bolie bomeli envoûter bino alati bino masque de vieillesse alati bino babizoba donc alati bino kizoba alati bino masque de vieillesse alati bino alongoli bino kibomoto donc bozoye basute ke Karine mutasala biso mabe atikala kina filo fa botikela atika na filora il fallait atika na filora kundo zonga na Karine okamusaka ngai okamusaka makasi ngani na zabo na zaka ngana yaka kosala mission na ngeza la réalité de la vie. Donc dans la mission na la réalité de la vie bonne ko la réalité ya vie ou uti ko leka
o bobeba na kile lo bosongani bokomi kosekana ngai na sepeli na réconciliation na bino te na vie soki mutu musu ake na vie na yo tika ya kende des fois le malheur est bon bino bolingaka nzamba kita aya pa loba noke na olongola mutu pembeni na yo non bolingaka nzamba uti likola ye Cynthia Wadole na olongola Karine pembeni na yo non eza na circonstance mo ekoyeka boli bino bobeba ni bopanzani ta musu nzamba épargner yo lokola bozana ki bomoto lokola bosambelaka mpe malonga te même nango mpe nasambela malonga te mais naza na ki bomoto oyo nzamba apesaka mutu nayebaka si je me sépare avec cette personne je ne peux plus me remettre avec lui eza ça dépend ya likambo par likambo fallait alobaki so osali nonga mabe osuki noka awa tokopardonner tokolimbisana tosongani mais eza na bamabe moko esalamaka pene esenga pena ke rando tili fo bon okufeli koya te nakufeli koya te okufeli mpe nakokende te onavivra na mbongo no te ovivra na mbongo na nga te olesaka nga te tokutani mpe tolekani ifo tala mabe na mabe sikoyo Pamela yo mabe na yo wana oyo uti kozala na Karine eza mabe ya grave eza mabe ya grave ndako ya libala eza bonheur oui la plupart baza ndako mabala bandeko na bamona bonheur la plupart bamona bonheur te mais ntango uti na Afrique na mobali na yo boye na mobali na yo mobali na boyo mpo na soit disant mutu mo boyebanaki na internet libala no ekufa libala ekaboni siko mutu wana pena yo ozomosola ne ndeti na nga makila banasola motema na nga te tiliwa nga aza na bato mosusu na famille na nga nalobisa bango te nabaki rando wana tiliwa mpo naliaka na mbongo ne te aliaka nga nazalaka bongo nga naza parfaite te mais naza na barando mosusu nga nazalaka nango ezala na famille ezala hors famille ezala libanda tokute na nzela tolekani tokute na préfecture tolekani tokute na CAF tolekani tokute na sécurité sociale tolekani mais toza famille bacamarade pareil tokute na bababa babenga administration tokolekana eza état par état eza cas par cas pour nini opesa nga respect nga pe na opesa respect oui à un moment donné il faut arrêter na yeli Juvenal na ozonga ba Cynthia sima na yeli Juvenal tonton Juvenal o eza pona yo au moins bisa pona ocha limbisa nga parce que oza mokolo je te dois du respect tu es tonton le tonton de mon fils Bradson tonton na ye tonton Juvenal mais mokona ko yoko zonga na Karine tonton Juvenal omonika imbécile oya fingao oyebi imbécile otangati tu as été au banc de l'école oyeba ke imbécile o Karine fingao zanga na répéter le yango siko malgré otanga oleka na banc de l'école zanga na peso définition imbécile oyebi imbécile les amis tu n'es rien siko mutu kwa Karine illettré mutu kwa Karine badobaka e par-ci par-là mutu kwa Karine Cynthia bengani le kwa mbwa mutu kwa Karine tigre bengani ye le kwa mbwa mama na ya longwe Belgique akiko zoye na ndako tigre mutu kwa Karine tigre ebi kopese valeur te mutu kwa Karine kanda za bongo siko mutu kwa Karine abota te abala te banda ya pe poto mukanda te yokutu mukanda de c'est bon Juvenal oza pona yo Juvenal na bengo tonton te Juvenal na bengo combien de fois 3 fois c'est Maggie qui te parle excuse-moi pour les doigts chez nous les bateaux sont interdits de parler avec un grand de lui pointer les doigts donc c'est ma façon de parler je suis désolée Juvenal je reviens vers toi ça fait 3 fois que je t'appelle mokonako yoko na Karine na maman na ote na papa na ote mais je suis ta petite sœur attends moni rando na ngana yo batu bakota te Juvenal ngana to bebani muta kota te public famille rando na ngana Juvenal atonga nga aloba mabe na nga afinga nga asala soki nini rando na ngana Juvenal bokota te ata eti l'internet bokota te na yebi ke to sala rando na Juvenal mais to zana minimum ezalo kwa rando na ye na Karine te rando na ngana Juvenal ya batama yele po Juvenal atanga nga pe natanga
nayebi ke so naloba na mutu boye tokofinga na lokwa bakarine te foleka na bande l'école pour comprendre makambo te so mutu ayebisi yo bongo se koza pena illettré otanga te ke makambo to oloba ezosenga te ke oleka na bande l'école pour comprendre donc bino bolanda biso makambo na oloba ezosenga te ke foleka na bande l'école pour comprendre donc rando na ngana juvenal ekozala chaud dernière guerre mondiale rando wana ekozala chaud na biso bandeko na nga mukwa kosala ka erreur batu nyonso lobisa no bango juvenal omoni batu nyonso lobisa on comprend batu nyonso lobisa no bango mais mukoko lobisa ka Karine juvenal mukoko lobisa ka Karine tu restes là mukolo nako kaka ke Karine bakoma kosola na juvenal babengana ki et tout tonton jour wana tu vas regretter les jours où tu m'as connu. Là, je te dis la vérité, je rigole pas. Hein. Oh, qu'on regrette les jours où banga. Parce qu'il faut rendre le mal par le mal. Babouzo, Pamela, Cynthia, Côte sur la quantité. Ce qui est Karine, Karine. Non, mais sérieux, je rigole pas là. Ce qui est Karine, Karine, le quoi Karine a chef na bango, le quoi Karine a kiss na ewana, na ebi que Juvenal yo sambe la rosa mona nzambe. Karine a encore na kindoki na ewana te ko so pété. Ozo comprendre. Donc mokonako, ce qui va kozonga na Cynthia, oh nani bazonga na bango parce que so muto arrêté ko boma yo, tanga kozonga la ko bomo pour la deuxième fois. Donc il faut être méfiant avec les gens. Il ne faut pas être bête. Makamso ta kutu kibe ato tanga te tant tozo vivre na mboka o to mona ba réalité yo mo foko mama yele ezate ke faut ba biso ke mama omoni boye papa non lorsqu'on est en train de vivre dans la vie surtout na poto oyo ezate ke faut tanga même ici tanga en Afrique te tanga na poto ba réalité to mona awa yo moko foko mama yele bato tozo sangana bango bato tozo mona bango bato tozo fréquenter yo moko ba pele ke non, je suis désolée. Donc il faut être yo. Il faut te kabiso bandeko nangai. Tu te mets avec la personne. Muta sambusi yo, muta dénigrer yo, muta salio mabe moko jusqu'au bout moni pena ke osuki. Comment tu peux te remettre avec cette personne facilement et que tu parles aussi avec la personne mais je suis désolée. Musisa nanga magite. Ngate. Musisa wana pa ngeza la kate. Ngasi ba katango. Ngaso koti na vie nanga na lobi keza ça dépend ya mabe eza mabe on a ko pardonner mais tant on pardonner peut to kozonga na yo mais keba ko kanta na sekano na olio na mbela na zoko na 100% non te o mona musakata mungala te o mona musakata mungala ko kanta na sekana yo to olia to mbela na zonga na 100% te na olia na fula eziko le liko la te soki pi mutu azo ko yebiso ba problème na ye nyonso ya vie ezaki azo sala o confiance azo ko se plaindre pas na yo te c'est parce qu'il te fait confiance yango azo ko loba na yo mais lelo na poto e comment ozo so na mutu azo enregistrer yo ozo le na mutu azo filmer yo ozo so na mutu enregistrer ka yo banda ko solo la jubo beba na ka ma ekei mais non on a peur des gens maintenant. On ne peut pas faire confiance à tout le monde. Arrêtons un peu là. Arrêtons un peu. Arrêtons un peu. Moutabimi c'est la makamba ko filmer makambo na mukilo eza Karine. Ko enregistrer batou Karine. C'est pas normal. À un moment donné, il faut tout télémer na mabe. Il faut tout télémer. Les autres télémer makambo pourquoi? Parce que Karine mutabanda makambo oyo. Ya ko enregistrer batou. Ndenga enregistrer batou, yango pe senti enregistrer, senti pas panza. Donc yango tozo teme na makambo et comment ko affecter ma casse na communauté na biso. Makambo comment ko affecter ma casse na communauté na biso makambo ko enregistrer batu oyo. Mutabanda ngona ni Karine. Ye mutapesi ngo en plein le quoi za ndoki. Soka zuli kambo na tia na circulation et circuler mbala moko. Donc mutu nyonso akoma ko enregistrer mutu na facilité. O sona mutu so betele masolo vie no bo sola azo enregistrer yo. Moi ne rekawe beau à Bible nani Karine. Si ko muto bozongeli nde yewana. Pamela Shekola. Cynthia, muto bozongeli nde Karine. Muto so raté ko boma yo tanga ko zonga. Cette fois-ci ko bomo pena makasi. Oko kufa.
Pona nga conseil, moni Karine denga zongeli bino, aye, pona nga zana biboye, bon, na kino na pas Juvenal, pona yo clôturer. Tonton Juvenal, na ye pa na yo, message à Souka. Au moins non zana. Soko vant, so babandi kwa liko kotu na buzoba na ba groupe na ba benga ba na groupe na okota o téléphone leli. Soka Karine ana kati, kanisa ka imbécile. Moi so kanisa imbécile, mamo kati téléphone. Ozana plaisir ya osona Karine te. Kanisa ka imbécile wana. Siko na biboy, muto kwa Karine. Banda ko luka vie. Banda ko bimana mobali. Ndako asombite, lopangu asombite. Voiture ezate, permis pe ezate. Auti Afrika ye na poto ngo a. Siko na poto ngo pe depuis ayaki. Kana ki Karine mokonzi ne wana. Malgré na ki Karine na ye, mukanda pe azuite, ndako malonga pe ezate, voiture pe ezate, permis pe ezate. Yoko tu Juvenal mukanda, ok, Dieu merci. Moi si a bien pe otalier pe ami la chatir aza. Bana pe ozo bokola. Siko mutu kwa Karine afinga yo imbécile. Siko nga magi la baso place na vanda, na oki nga moko magi na respecta yo. Place tonto aza soko ye na hotel na pesi okito vanzi. Nga mo leki na yo, costaud, petit mais costaud Juvenal. O comprendre? Nga mo siko leki no magi la balanswa, petit mais costaud. Palais eza, mukanda e vanda, ba diplôme pe eza. Permis pe eza. Vous comprenez? Sans côté on a ça dans la famille oyebi. Si comme mutumo le quoi Karine, rien. Pour n'a pas ko benge rien. Na yona Karine, na cause imbécile. Si comme mutu bon a fingo imbécile. Donc ils s'en foutent totalement de toi. Tu penses qu'aujourd'hui si tu te remets de parler avec Karine, il va te respecter encore? Non? Il va pas te respecter. Parce qu'il va te remanquer encore le respect. Pourquoi? Parce qu'elle sait que si tu te demandes pardon, au colimbi ça y est. Des fois, il faut rendre le mal par le mal pour obtenir le respect. Tu comprends, tonton Juvenal? Donc, si aujourd'hui, tu te permets de pardonner Karine, oui, on a un problème, mais au limbi ça y est. Au tien na quoi na yo, yo pe na quoi na yo. Mais si aujourd'hui, tonton Juvenal, tu recommences de parler avec Karine. Tu recommences de rigoler avec Karine, pardon. Dis-toi que pour la deuxième fois, il va te remanquer encore du respect. Et la deuxième fois, il sera chaud. Pour nini parce que à ça qui d'ailleurs liboso au limbisi au pardonner bozo même beaucoup comme sika. Il y a mis balé siko excusez-moi pour la expression à kodobeyo na voilà. Si ko pas dobe on a nini te bo excusez-moi pour l'expression bo excusez-moi pour la deuxième fois pour ça la moté tu dois garder ton coin. Tu dois garder ton coin. Et c'est la même chose que vous les copines de Karine vous devez faire. Respectez-vous. Quelqu'un qui vous manque du respect matin, midi, soir. Quelqu'un qui n'arrive même pas à reconnaître le bienfait que les gens ont fait pour elle. Vous pensez qu'elle s'en fout de vous. Elle s'en fout de vous, Karine. Pendant 8 mois, elle se permet d'insulter cette dame qui a risqué sa vie. Elle a donné même sa pièce d'entrée pour Naya Kota. Elle insulte la dame matin, midi, soir. Atinda rappel batuni ba finga madame wana. Vous pensez que bino okena bino wapi? Bato nyoso basungaka ye. Bato nyoso basala ke bolamu. Elle est toujours là pour dénigrer ces gens-là. Elle est toujours là pour insulter ces gens-là. Et vous pensez que si aujourd'hui vous vous remettez de parler, Nzambelanga, tango okula tindo kombelanga olingate. Vas-y, tu te mets là-bas. Vous pensez vraiment que ce qui est là zongi ko solana bino. Azongi ko solana bino, akolinga bino. Non. Azongi pa yeba ba vie na bino bozo vivre actuel. Ndenge libala na ekufa Pamela Shekola Karine a sepela. Ba diversaire no ba sepela. Ba tutu ba linga kote ba sepela. Cynthia, ndenge réputation na beba kozaka na sida lelo Karine a sepela. Karine elle est contente que lelo a sepela la réputation na beba. Mais tellement besoin de discernement te. Tellement besoin de boyebité, tellement besoin de mototé, yango bo se remettra na mutuana. Il faut faire très attention dans la vie. Ne to vivre na poto bande kunanga, to photo ça l'attention, to lingani pour de vrai te.
Mutu so azo solana yo azo enregistrer yo yeba ke jour bobeba na akotia. Mutu so azo lobana makamba face devant les gens comme ça akana kayo. Elle te fait dénigrer devant les gens akana kayo. Azo humilié devant les gens akana kayo. Nga nazana sentimental tene bomona, je ne suis pas sentimental. Moi, je m'adapte facilement avec les gens. Juvenal, dernier mot. Tonton Give, avec tout le respect que je te dois, si aujourd'hui, na yoki kozongani kosoana Karine, oko lobisa Karine, tonton Juvenal, rando nangano ezaka ekoza la dernière guerre mondiale. À chaque fois, tu veux te remettre avec Karine, il faut toujours penser, qu'est-ce qu'il y a? Tu te fais du mal? C'est bon, mon fils, c'est bon, c'est bon. Oui, c'est bon. Vous allez tenir le compte. Allez, viens au dos, viens au dos. Tiens. Posez la pardon. Moi, ma paix. Quand tu restes ici, là, tu fais pas de bêtises. Là, je suis en train de faire la vidéo, tu fais des bêtises. Voilà dans le monde entier. Voilà. Donc, tonton Juvenal, à chaque fois, tu vas te remettre avec Karine. Ce qui est mon imbécile. Yoka maman monte ma passe. Ozonga sima. Tu vas plus parler avec elle. Et on a pris sur exemple, nga moko ni nazawa petite na yo. Na da carré ma solo carré. Aucun jour je peux me permettre de t'insulter imbécile. Mais si ko Karine oyo afinga yo imbécile. Ce qui pensait le lozonga na Karine tonton. Rando na ngana yo na ebiso ko za la dernière guerre mondiale. Donc guerre wana ezala chaud. Donc en plus makambu na ngana yo muta kota te. Mobali nanga kokota te, moi sinon pas kokota te. Na prévenir yo déjà. Guerre na ngana yo moi sinon kokota te, mobali nanga pas kokota te zala ngana yo pesa benda tindika kali zongisa. Tonton Juvenal na eso comprendre mamna lobby. Karina e mono nani. Cynthia Wadol. Na Pamela Chekola, ces derniers conseils je vous donne. Na vie kozaka sentimentalité. Na vie, il faut qu'on y ait baka, batuni nous ont fréquenté. Ce qu'on fréquentait mutuana et que relation ne simbite bokabwani. Des fois le malheur est bon. Des fois le malheur est bien. Nzambe aye alongoli muta mususu nzela na yo linga ko kangama nzela mutuana. Nzamba épargner yo alongoli mutuana nzela mais bino ko besoin de sentimental. Bozongi su na nzela mutuana. Bino bokanisi vraiment dernière parole. Bino bokanisi vraiment soki Karine ndenga yaki poto et que Karine a bongi, Karine a mukanda, Karine succès fou, Karine ndaku, Karine mobala bien, Karine mwana, Karine succès. Karine wana ngazongela bino. Te, web sangana, to sanga ba réaliste. Bokanisi vraiment soki Karine a bonga ki penanda yaki na poto. Po, moni poto, bando tangela mutu plusieurs années à partir de 2 ans. Ana poto et belé bandana 2 ans. Ok, il y a 1 an. Famille coûte telle la biso bato public. Tiens bébé, tiens. Tiens. Posez-la. Kombo va regarder. Bino bokanisi penza. Ba famille coûte batale la biso ba famille. Soko ye poto ba otalelo. Akene poto de ya ça il y a 1 an. Alors ça il y a 2 ans. Et ok, il y a 3 ans. Famille coûte etalelo. Et bon soko public. Total adia po na tie point na vie na eti na tie point te po na zanzambete na zo lobaka likambo eza clair bokanisi vraiment que soki Karine penza Karine succès fou Karine mobala bien Karine mukanda Karine permis Karine voiture Karine bien instruit Karine bien installé bien stabilité bokanisi Karine ozongela bino Ensemble la binote, à mon avis, route est l'autre côté, pas l'équipe, bino na niveau. Pour bino mikanda te, bino mukanda te,
ndako te situation te azongela no poani amwana ba niveau abenga mno ba niveau ne te ngala ça no vérité bandeko nanga abenga mno ke ba niveau ne te tawa tune Pamela Cynthia niveau nanga te pardon pour ota déjà que mobali ndako permis voiture mukanda stabilité et tout bino siko boye na simane bona ba mikanda te bona ba ndako te bona ba situation te Karine ozongela bino te amona mno ba niveau na été so ki azongeli bino pourquoi parce que amoni ke aza ya ko jouer aza suna batute amoni ke bino nyonso bokokani bo comprendre bo kanisa kaka Pamela tala ndengo ya kapoto mwiso ya kapoto sero ya kapoto so zaki Karine ta ya kapoto Pamela mais donc eloko mo linga ko salama mais tala Karine ya poto Karine ye donc c'est le quoi sens inverse on dirait Karine ye liboso na oyo na sima siko yebisanga bomoni pourquoi Karine azongeli bino parce que à se rendre compte que azane lo côté nande tigre azo bengana ye nande maman bango kende ko soya zongi kuna zo soya Karine atika biso lo côté oui mon cœur j'ai bientôt fini OK voilà Pamela Shekola soki Karine abota ki liboso na yo Pamela yo kama kama oloba na yo okoloba ke po ni magia lobi na nga boye il fallait benga na privé Pamela des fois il faut to yaka boye so to yeboye on comprendre que magia lingeni nga bolamu parce que na benga ko na privé peut-être on va enregistrer nga tant to benga na to beba na lobby otie tala kuta benga nga pa loba na nga ye biso to monde to kena na mo bona monde internet donc Pamela na yepona loba na yo soki lelo Karine abotaka liboso na yo Pamela mais yeba ke me olela kan internet je te dis la vérité Pamela c'est que je suis en train d'être dur mais omela ka maïté mais olela kan internet mais nzamba ngo pe l'homme propos Dieu dispose nzamba ngo pe lo kwa nzamba mawa apekne pe Karine ngo mwana te mais so zaki na place na yo nde oyaka wana oboti ou bien mais Karine à cause ça l'assemblée c'est comme s'il y a rien muto parvena ko finga na beba kufa mona glorio langi muto parvena ko bomana libala na yo Pamela Shekola tu penses que cette personne t'aime vraiment qu'aujourd'hui aujourd'hui ko solana Karine oui ko kamusinga Pamela kamusinga zamsinga pongi na uta suna uti musana ina lala mwa mke mena ko ikola tena bitete tena mona pale ka mama songi Pamela zantinga pongi yote mtoko solisa Karine yote il faut tout tika hypocrisie Karine azongeli bino lingaka bino te na biso mama solo na ba famille ko to ba linga biso te na ba famille ko to ba yina biso bandeko no propre mayini pa monyo zwaka yaza likolo kilo zozwa te me yo zwaka wala okende mais en lingo te oselo jalousie bon on a ba camarades et bon on a ba relation soyons prudents dans la vie soyons prudents poto to linganité poto sepela na échec ya mutu poto batuna poto awa et sepela ba sepela na échec ya mutu ba sepela na malheur ya mutu soko amoni oza na malheur amoni oza na échec moko osaki likamoko esimbite awa na ndenga mawa ya simba ka mais asepeli azui kasala kse amuna ki ye na yet azui yeba ke jour pe libala no kufa ki Pamela Karine place avanda ki azui penza to kokani mais akoyebi sote alobaki ngo peko alobaki na yo asala ko pe be mission afinga pe mona glorio langi azui bébé mona batu pauvre enfant si quand tu penses vraiment que cette personne va t'aimer tu penses que les gens ils disent que Karine a monté ma bête non to yeba ka batamité ma bête to vivre na bango boy to yeba na internet o aza monté ma bête o aza hypocrite o aza boy bokanti nga na koza na ba camarade na internet te nga bokanti na kima nga na banga rando te bobi pourquoi na kima rando c'est parce que humiliaka batu ça humilie les gens en fait et ko dénigrer et ko humilier yo moni na za boy
ata na sala nga baisse na nga na sala ya mike on a lobi ba n'importe quoi na nga na publier bato baotalaka mono mpe ya motu esaka te baseki na bango leki mais loko oyo edenigra mutu lokola rando moto akoya kofingo na babiloko etali ya yo te na ya lokuta na ya solo bandeko na nga vous allez faire semblant devant le public que ça vous fait pas mal, ça vous fait mal. Ça vous fait mal. Ya muna misusu basali rando. So akoki mafinga take bundisa mutu. Akoki mafinga take beta mutu. Akoki mafinga take mutu mbeli. E swa kabango. Donc ndebo finga na internet wana e swa bino. Pamela Shekola ko sala semblate e swa yo. Tina libala ne kufa e salo pasi. Cynthia Wadol, ndenge Karine a publié sa réputation na kozaka na sida et soit yo. Si lelo est affecté na vie na yo mobimba. Mutu nyonso te oko conquérir 2 personnes, 3 personnes, mais pas public nyonso. Pas public. O conquérir public nyonso te ke na za maladie te non. Peut-être nga yo kolo bananga ou bien peut-être ko besa na même temps sunde ko no su camarade moko oui. Ah, te na mona ba test na za maladie mais yeba ke public oko conquérir ba tu ba public te. Public etikali bango na mutu, eza ya lokuta, eza ya solo mais tikali na mutu a public. Bande konanga il faut faire très attention. Tout ça la attention na ba vie na biso tozo vivre. Monde internet yo to pona, c'est la vie. Vie ezaka na bouillon te. J'ai revenu la baronne ma petite. Vie ezaka na bouillon te. Vie to vivaka to komaka te ke to komi après to yoko tient propre. Non, lorsqu'on vit c'est la vie. Nde to bima na internet oyo, to pesa bilongi, to talisa bilongi. Yeba ke tozo vivre vie na biso. So ke loko moko bimi na internet awa. Webi pourquoi ne lo ba ke tonton Juvenal, c'est le tonton de mon fils. Parce que to sala base moko na Juvenal ton na botaka Bratson. Lelo etika na internet mobimbe. Soki ba moninga na nzela wapi mwana Juvenal. Bozo imaginer et comment il faut effectuer ma casse na couple nanga et comment il faut effectuer ma casse na couple Juvenal. Même moi ça Juvenal ba ozana ye il faut zala muto ayebi nga magila ba soir. Point dimate que moi na za Juvenal te. C'est pour vous dire que lorsqu'on est en train de vivre notre vie sur internet, il faut faire très attention à makambo et les kaka. Pour affecter biso plus tard na ba venir na biso. Plus tard na ba vie na biso. Prévenez que ngamo na sibisa na sibagango. Bon excusez-moi. Moi en fait moi ça arrive dans ma vie privée. Qui est aujourd'hui c'est parce que c'est la famille. Mais et comment quoi affecter na vie na ngai quoi affecter pardon. Surtout na niveau moi nanga. To betaka besoin 2 ans passés hein. 2 ans passés besoin ganga tant Juvenal Juvenal ba ke Bratson moi na ye. Mais la famille doit être qui a ça mon Juvenal te. Mais pour vous dire que les comment quoi affecter na vie na ngai. Na kotambola na nzela mutu tout a ebi que mon na mon Juvenal. Alors que za mon Juvenal te za besoin na to sala na Juvenal. Mais les comment quoi affecter même na vie à couple à Juvenal. Dieu merci les parce que moi si déjà c'est la famille. C'est une personne que je connais depuis. Ah mutu mon na yebi c'est une personne de bien, de gentil donc elle me connaît déjà c'est la famille. Ya moye ta sekaka mais soki ezaki mwana mwasi nga na yebite peut-être ko zape difficile na couple na ye yango makamto osa na internet bande konanga elle kaka inaperçu te. Moi aujourd'hui je peux faire mes baisses aujourd'hui na kotika na ba baisse maka betaka baisse moko lobaka boasaka boy tant na kolinga mobile na peut-être na mobile na nga na za na ye na ko expliquer bébé skizinga eza baisse tala boy a ko comprendre mais oye ko loba malibanda. Peut-être que si mbite na ito kabwani mobalo na yo linga lobi famille na peut-être mais peut-être na tika na nga na sala souté. C'est la même chose je vais dire pour toi Cynthia Wadol. Il faut za la mayele mutu soka BBC dignité na yo personnalité na yo c'est même pas ta mutu kuto pesa ta mbote te. Okoloba na tu t'en fous na nga maladie te mais eza ko affecter na vie na yo. C'est la même chose Pamela Shekola. Mutapesa ka mwana eza nzambe. Nzambe mutapesa ka mwana. Mais Karine wana finga yo kisita. Karine wana loba n'importe quoi sur yo. Karine wana boma libala na yo. Mais aujourd'hui tu te remets avec cette personne. Je vais clôturer la vidéo. Franchement ça m'avait choqué. Naza pas quitté. Nga naza ka na suna sepe na likamte na koya ko loba.
Naza nanga bon quitter, j'ai venu la baronne, tonton Juvenal. Je n'ai pas aimé. Franchement, vidéo Oyo, bande konanga na salon avec cœur ouvert. Na sepeli na réconciliation na binoté. Mutu soka keibo tika ya kende pour di bon. Eza na sorte ba relation o boko zongisa na vie. Eza na ba mabemo ko mutasali yo ko zongisa. Te, ya suka neka na katikati. Bon, to rebongisa na biso c'est la famille. Mais eza na ba misusu, tu ne peux pas. Même pas atako yo kata vie na ye. Est-ce que ça bientôt azani non. Oyoka donc wakuna besoin yoka kata kombo na été. Bosuka na ka musika bomona na ka musika. Po aza ndoki ya vie na yo. Soki nzamba fongoli biso miso ya molimo tokoza na sentimate. Alaxo muto avandi pembe na yo ko kima ye. Tellement to sala ki bo moto te, to sala ki sentiment normal. Yango to koma ko abizengi, ming na poto mabale kufa ka likola ka camarade. Ming na poto mabale kufa, ba relation kufa, misale kufa, mama mukande kufa likolo ya batu tozo kutana bango na poto. Mutu nyoso ko linga bonheur na yo te. Oko yemi sanga te ke na yaka poto ko lukate lokuta to tika ba famille na Afrique toza baza na besoin na biso. Attends moi 10 euros, moi 20 euros, nous tous on y a poto, nous tous ça va na vie bien en Afrique le kuta. Nous tous ça va na vie bien té, il faut voir en Afrique y a na poto sani. Donc nous to ya mboka oyo, to ya ko luka poto sunga ba o batika la. Ata papa no ko pesa yete ta mwana noko na yo, akoza na besoin moi 10 euros na foot aso bata syllabus université. Koloba teke ngana ya poto ko luka te na besoin ko sunga mte le kuta, biso to ya na poto ko luka. Pe bato baza na ba Afrique wana bazo luka bazo ba visa po ba ya malgré bazo kanga banzela. Il faut que ça la mayele na vie. Mutu so beba na ye tango so zonga na ye, zonga na likamo likomona kati likomo libanda. Po yebite, soit azongi azana ba nouvelle na ote, azongi po yeba vie nozo mene, ayebite bozo vivre vie nini, okoma mobali nini, osala nini, depuis tout ce temps bokabwana ki. Est-ce que azi mobala malonga, asali nini yango, a progresser na nini? Tanga ozonga na vino boyo, akuti okanda tikela que sia, ani kanda tikela ki bolo na malonga, ko ba vantene na masalaka. Maman respect pesili. Mettons bon mona na musika zo yeba vie na ote. Boy, muke mchako na Facebook na tali Facebook na yo. A changer photo sika. Nouvelle exacte bota na kana musika. Boye banate. Ato lala kinzala, aoyeba te. Ato lia kite, aoyeba te. Ato linaki mobile simite bo carbone bo potani, aoyeba te. Aoyeba kake, akoma ko vivre na kingani. Bakabona ki mais azo ko approcher yo te azo yeba te makambo ezo lekela yo. Mettons bo beba na ki ozongisi esu na vie na yo. Na moi respect bande konanga so beba na mutu. Boloba na sute yeba ke minimum ma respect kota. Muta ko sabinote. Donc ta mission. So ke beba na mutu. Yeba ke minimum ma respect so boloba na te. Minimum ma respect kota même na vie à couple. Bande konanga même na vie à couple. So ke bo boy na mutu. Oti respect, oti limite, oti ba ordre, bande konanga respect et kotaka. Pour azoye ba vie na ote, okoma ko vivre na nani, okoma ko bima na nani, donc moi respect et kotaka. Bota na musika. Mais ceux qui bozongani lisusu tant oya na vie na yo, akuti yo tu es toujours la même personne, respect à la soute. Mais c'est toujours la même personne. Azuni pe lo malonga te. Mukanda mo pas zone pété, allez pe ka sans papier. Oh, bon, bagwana mingabo basaka na mobala ngoti. Kana zoba ni wana ka. Bande konanga ata ko lobanu bona faste place akei. Au moins lobo bengi amoni appel na akati. Yipa ngakina. Arrêtez d'appeler les gens pour n'importe comment. O benga ka nyonso. Des fois ko yamara pe ba pelte. Des fois ko benga ka pe batuté. Parce que exa ko benga pe batu et s'il saka respect. Zalaka rare, rends-toi rare. Mikolo msusu peko okimi na millier. Okufate, muko msusu pe oboyne pour yamba ba pele a téléphone yo, obligé to yamba. Oui, c'est ton portable. Abengo pe me, mono yamba téléphone tendene et ça ka bien ça respect, pe ça o mi pe ça respect, o mi pe ça ba limite ba principe. Ba bengo pe ba oswa oti. Téléphone yo sonné pour yamba pete me o mona. Et pe ça respect, et pe ça pe moi bien. Vous pouvez me passer charisme, au boy no pe. Na Juvenal wana combien fa benga na yambate. Combien fa na benga ka yambate.
Mukomso mona benge pe na benge zo sonné pe aboyno oyamba ayambi nete a rappeler pété eleki ye peta ngalo benga pe na zongi sele pe mambasala yenga omona benga pe na yambi pété tanto okuta na fete o matanga menga bitoto ngape na benga kopo yamba ete donc ngape na yamba kite to seki esila to panzani lisusu ezaka juvenile te bate belé to kutana na ba fete to kutana na matanga ako benga nga benga mona ata une semaine na yamba na téléphone c'est mon portable. Non mi pesa principe eza vi nanga ezala mobali ezala ndeko ezala mama ezala papa ezala mutu obando benga so na bino oyamba te na koyamba te c'est mon portable okena pe pa ite olesa ngate olata ngate na ba petite na jarveni wala kombe fa benga nga mwana zokoma elengeye bonjour à toi alita chama na mo bébé jarveni wala petite na nga. Combien fa benganga mais mangi yamba téléphone to kutana jour na marché ngapela kenda ka marché to kutana na marché Sarcelles ya mangi yamba téléphone te ya mangi pia 10 € na kapele moi 5 €. Asa petite na ko bando so sa ke ernion sauté to so masoni ngana ko be to pesa ni concert Javeni za maye mi bal baza besco Javeni sala bo point barre respect fo zala pour à chaque fois to so la ernion so benga na ya mangi pe tango na luka na ko na besoin na benga o mona ko kima ya mangi pe parle trop akolobana nga te mais akimi koyambanga na téléphone pour nini parce que na benga ke air nyonso na chatia ke air nyonso eza très important donner les bon pesa ba limite ba principe na ba vie na bino pour moto a respecter yo tika be boto tika ba public ba finga biso pour baza ba bebe na biso pour ba lingaka biso ba ko finga ba finga ba ko chola ba chola ba ko critiquer to tika public mais entre nous to mi pesa na respect. Ezaka internet ite ba chroniqueur ite ba chroniqueuse ite to ba youtubeuse ite na bato bozolanda nga bozana sima na nga bo pesa ba principe na ba vie na bino respect ezalaka réciproque soki mi pesi respecter muta ko respecter yo azate mutu moko manque au respect kata e téléphone ko benga ke lisusu ta bengi ko yamba ete c'est normal c'est ton portable awe ba respecter ote okatie ezala mobali ezala camarade ezala connaissance au moins ezala ba manquement ba respect au bloquer direct. Tu laisses même pas le temps que tu peux manquer au respect. Bloqué. Aïlo babuzoba, allez, bloqué. Au bloqué au tchemou panzi. Allez, ça côté, allez, ça côté. Mi pesa respect. Et c'est très important. On le banana mouté bo bébana, zomi na vina, bonjour, point barre. So beaucoup na boko lia boko mela boko seka, boko lala pana yo sala boy. Limite fezala. Ni comment na kati ni comment libana. Po muto akenda ki azongi abosa ne loko tikaki. Batu nyonso balandinga, je vous aime beaucoup, merci. Magila balaswa, nengalo baka mukime et ça lenga passe pour la vidéo na Pamela Shekola. Tant oko ta la vidéo oyo, okoloba magi poko bengenga na privé tété. Il fait na kendelo ka boy. Pour na privé, tant mususu oko enregistringa. Tant oko enregistrer makamna roloba plus tard. Et ressent tant butoro beba na ngana yo et ça nini o chango internet ala kutala botala na libo kuna komena. Blandino Marina Ariette Kajinga. Bandolo makamba Karine, ezali makamba bete, bazolo bakaba réalité Karine salaka. Mais lelo bimini ni ke Ariette azotonga Karine. Te, ngala koyaka na internet. Nakobenga na ngate. Nakobenga te. Pourtant nakobenga ou enregistrer nga, takutu magia lobaki boye te Pamela nakoyaka na internet. Cynthia Wadol, non to sola te. Toi ba camarade te, mais tant que collègue, consoeur na yo, je suis venue te dire ma chérie. Bazongelaka mutu akala te. Pour yebite ko azo préparer vie eza moko pesa na buyonté. Donc to comme ko banga na biso ba téléphone oza pour se peut mutu conseil ozo banga tam so bazo enregistrer yo pour makamo na ngana bengo pe na privé na loba Pamela na ngana loba yango pe ka na ngana loba non na loba pe ka na internet maman zwango pe ka awa en plus na vie photos za kana discrétion. Discrétion est très important surtout dans le monde des médias. Lelo yewu la kisi X, le bo laxi Y, le bo laxi Z. Lobi kuna o laxa nani. Kaka bangona ba finga yo, kaka bangona ba dénigrer yo. Pamela Shekola, Cynthia Wadol. Pamela Shekola, Cynthia Wadol. Ba j'ai écoute na otanga ba honte parce que bazona en Afrique. Pamela Shekola, Cynthia Wadol. O moni poto. Moni poto otoza o. Ekitaka, etombolaka, ekitisaka, ematisaka. Pamela Shekola na Cynthia Wadol.
Au moins ba vie na bino obo vivre lelo. Ceux qui ont soigné les présents na yote. Pamela Shekola Cynthia Wadol. Ces derniers conseils je vous donne. Comme votre consoeur collègue. Pamela Shekola Cynthia Wadol. Ba vie na bino bozo vivre. Ya lelo na poto. Lobby. Boko mabasi ya kala na poto. Ngape na amwasa kala. Po basa sika baoya. Mwendo basa sika baoya. Na okoma mwasa kala. Pourquoi tokoma mwasa kala? Parce que si na yebani déjà. Vous comprenez? Si quoi qui mwasa kala na nga eza nini, il faut ta la CV. Yoto benga na poto aizaka CV. Eza très important mama loba na bino Cynthia Wadol na Pamela Shekola. Bola ndalikam na loba. Tokoma basi ya kala, bokoma basi ya kala. Siko kibasi akala na bino bandota lango na CV. Omoni CV na yo préférons ça ba bezo biso to sala ba bezo. Mon ba bezo nga na sala. Na beti ma bezo nga muke mama yo na lati kale santé mama ba bébé na ngai ma petite Jarveni la baronne vi na nga Juvenal Kibala mama Jules la perle wana bezo nga na sala. Non na lati na nga kale santé mode sans calbar. Wana bezo nga na beti. Boule news atinde alengeye. Jenny Lopez, vrai bébé. Junior chocolat. Wana bez na beti. Beti mon bez na ngai. Mama na lati kale santé lelo mama wana bez na attends les news otia abwaki na sali bez. Mais bez wana beti eliko lo bateke ba kiti singa pantalon. Po ba mona so na lati kale santé entre parenthèses. Donc, na poto awa, biso ba chronifoite. Ce qui CV na yo. Lorsqu'on parle de CV, c'est quoi? Le lobby mina X ou affiché, le lobby mina Y ou affiché, le lobby kuna Z ou affiché, le lobby kuna nino affiché. Yeba ki CV zotikala. Ce qui vont préparer ba CV na binoté, bande konanga. À part ba o bazanda ka mabala, ba o deasi ba bali. Ba bonne chance na bino, Dieu merci, bozanda ka mabala, ba chronifoite o ba ya. ADTP à ton âme. Yom to misa so ba chronifoite o ba ya. O ba mibali bazala wana kata bandako. Nzamba bate ba couple ya noki ya liboso. Mais ba o no ba balite. Boya koya. O eza kishasa te eza poto. Soki CV na yo. Esokwa mi malamu te. Bande konanga. Botu ande Cynthia Wadol Pamela Shekola. Ba misu na yebite. Na yebika bino mibale boye no bobalite. Mun ba CV na bino wana. So esukwa mi malamu te. So ke batela mi malamu te. Bokoma lokwa bali à la star. Ba Clarisse Lizarazu ser na biso koma ko sambela, Nzambe akoma ko sambela. Vous comprenez? Ba Clarisse Lizarazu ba li à la star. Donc tant moye poto sika, au monde lokwa za bébé. Vous comprenez? Un dernier message na opesa. Oye poto sika, au monde ba job oya. Ba job do konikeziti. Au monde ba job oya, ba vie boya. Ba landa bora sika, po biso komi basakala. Ezaka bongo na monde media ya poto awa. Yango mona ba Rihanna Domingo so bazo ba kwena bango. Ba limo na media. Boke loko, o bora makasi na obeta. Il faut poser la cœur dur, nerf solide, le quoi va grâce mbiziti le va continuer. O ba teka milimo. Parce que ceux qui vont teka milimo te. Bozana ba nerf solide te. Boko limo loko la bali à la star. Boko limo loko la Rihanna Domingos. Boko limo loko la baser na biso Clarisse Lizarazu. Akomane ko sambela. Wana mama na CV soke baby. Parce que bango bazaka basa sikaton bayaka. Babiso nyosoti. Babiso nyosoti. Basa sikaton to ye media lengi media kitoko. Ba noko ba oya, ba vie ba oya. Mais siko mutu na mutu ayebi CV na ye. Mutu na mutu ayebi CV na ye. Atoko sala semblant mais oyebi CV na yo. Conscience na eza témoin. Ndenge nino tambolaki. Lelo ba la star bakenda. Rihanna Domingos bakenda. Abimisela ibiso awa. Adolphe Chilamwina. O Kingani. Wapa Adolphe makenda. Il faut qu'on batte la CV. Ça na ba baise. Mon ba baise, to sa ba baise. Tanga ba baise ele kanango. En même temps na sa baise, mais na maman.
Non, ça baisse. Mais naïbi pe CV nanga. Oui, je connais mon CV. Exactement question non ça baisse. Ale CV nanga pe caleçon pe za ko kita na se. Donc mutu nyonso ya kitini nga caleçon. Mutu nyonso ya kitini nga pantalon. Non non. Non non. CV nanga na yebi CV nanga. Donc c'est la même chose que bino pe bozo ya sikoyo. Tango zo ya soki CV na we baby. Boko koma lokola Ali à la star, boko koma lokola Clarisse Lizarazu bakenda wapi. Ser na biso. Pour donner un exemple na ye. C'est la même chose que ça. Ser na Clarisse Lizarazu limbisa ezaka message na opesa. Ezaka message na pesi. Donc Cynthia Wadol Pamela Shekola. Boyo ka message na pesi bino. CV à moi si na poto, c'est très important. Ba bengo moi ça kala, mais on a CV propre. Ki ba bengo moi ça kala, mais CV za mabe. Okomaka o aya zu atika beti ma ke. O aya zu atika beti ma ke. CV c'est nini pourri. Lobi o limo na circulation. Oyoka na soute, tomona yo soute. Oh, akenda pio biso ba oso to continuer na internet o lelo. Malgré tout que ba 6 ans na média parce que toyebi ba CV et les autres là ils ont des nerfs solides. Loko grâce mbise malgré CV beba mais aza nerf solide avec ko tikela mon internet ti ti na li fobo. Donc faut za loko ba esprit loko ba grâce. Mais so za un esprit té. Grâce wana abetama ba tobole ba pina ba voiture grâce wana donc na ko ba mon na ko pesa adoba ma ya ko doba me ya sorti na tsezo grâce té. Mais si les lots, azo continue kana donc abi azo que pena obota pe kana internet. Donc ye vi na ye internet. Ce qu'on ça ba nerf solide de. Ba ndeko na oko limwa millier. O limwa mutino sa comment? Ba ministère ba zui, ba vie ba zui, ba maître ba zui. Donc mutino mtazo zo parti na ye. OK na millier ba maître ba zwa. OK na millier ba musicien ba zwa. Ok na milia ba vie bazwa. Donc bango mutu na mutu azwa parti na ye. CVB barabongo. Mais so za mayele otambu sa CV na bien. Lobi pe so kote na chance zo mobile no bien ozanga tanda libala na yo ata mobile no ata ba koloba concernant ba base na yo ba comprendre que vous ezaki base monde eta mwana base. Ezaki base no bande ko sala. Mais so ba kota na kati ya base wana na CV na yo makambo eza na kati bande ko na nga soki mobali wana za nerf solide libala ne ko kufa. Mais c'est une vérité. Maman babino eza vérité. Ça la base ya base. Mais soki eza base na ya CV baby, CV pourri alita chamala. Bande ko na nga mobali wana kozana yo so akozana nerf solidité bande konanga CV nazoloba CV ya base te pour CV ya base pesali il y a base et base ya base za base comme appelle à niveau que batie mutakano libanda wana po sambwe mais base o ya base pe nazoloba ya base nti ba base na biso ba buzo ba auto salaka do seno ka mo base oningisi no Zaire mais tozoloba ande CV Boebisanga ndeti CV a Karine. Donc na ki base CV a mabe, na ki bia via mutu pe CV a mabe. Donc aza na CV a malamu te. Akokoma na moment moko comme na besoin na mincho siko comme na besoin avana mobali ndako moko. Po mutu ali na besoin avana mobali ndako moko ngati ka ndako ya Belgique te. Alongoli ba biloko na ete po kota libala pa tigre. Soka longola ba biloko na kota libala pa parce que comme na besoin avanda ndako mona mobali. Azwalia te l'essentiel azapa mobali na ye. Siko momango epesa malisuti. Bon comprendre si ba comme si na niveau tigre a dénigraé bon parce que comme na momango a comme ce place bien au moins place moi c'est comme on a besoin sikoyo je dois rester avec mon mari à la maison na comme ko bota na comme ko sa vie nanga siko tanga zaki dans les besoins peut-être tanga zena posate
peut-être bata bien bayaki mais ye aboyaki po azaki no na besoin te po amona no succès amona no CVT amona eloko te mais siko na minute oyo Karine akomi na besoin ça beka Karine te ba biso nyonso oyo tant na en général pourquoi parce que naza mwasi na ko milongola te même si na oza na besoin na ngote mais na otaka en général na ko milongola te parce que moi aussi je fais partie naza chroniqueuse donc nazotia en général donc okoma na moment moko bokomi na posa ovanda na mobali ndaku moko okoma kobota bana na yo siko tangu na moment na mibali bayaki ya bien yo monaki ya malamu to po bando komona nga star nga bebe nga boye nga succès moment wana ezalaki te siko na moment oyo Karine et les autres bakomi na besoin tena lona nonga Karine et les autres bakomi na moment avant na mobali na ndaku akoma kobota yango bomonaki azwaki ndaku na ye alongoli yango azuba biloko ne aye kovanda pa tigre siko tigre mo pa ye Tintin ezata noko moko ya bien te ke noko pena ke siko na bien Karine dernier message pour Natika Karine na bengo combien de fois 5 fois 6 fois 7 fois Karine na ndenge yo zawa na penza Karine okoko na ndenge Karine kombo ne kenda Karine okoza na pena mobalo ya bien oko positionner vie na yo apesi ope mikanda ancestral apesi stabilité Karine okozanga